Capage TV. Capage TV. Nde omonaki na mosusu makambo ya vie na biso mpe Rambo, malgré que Ferre annulé Wazekwa, quelques artistes musiciens na nde omoni baréalité oyo eza entre Rambo mpe kombo ya JB Bimi. En tant qu'artiste musicien oyo aza très talentueux, otala mpe musique ya lobi, tu te dis quoi? Toluka moyen moko ya kosa attendre na bafrère na biso bazalaka kuna, baluka mpe moyen ya kocalculer mpe komba na bango na ndenge moko mpe ya bien, ocomprendre, mpo eaider mpe bato tu bakota na komba wana. Et osali combien de featuring déjà? Na combien de personnes? Nayembi déjà presque na ba bagrand nyonso. Bagrand nyonso, parce que non, il y a beaucoup, il y a beaucoup. Bapetit kasi. On a fait avec Samarino, c'est vraiment touchant mpo na nga. Il fallait batika va beta po enga change nango eloko te, enga change nango eloko te. Kongo yango kaka Kongo nde mpe kaka baboyi va beta change ezani. Mosusu ya ebele ebele so. Non, yango toloba te nde baboyi va beta. Le problème, c'est quoi? Nde baboyi va beta, problème sikoyo awa na Congo eloni change. Et pourquoi okomi sikoyo kinois ya sikoyo, tant terrain eza nano na molunge ya bacombattant, tant terrain eza nano na molunge ya musique eyebetama te nalani na nyonso wana, pourquoi oyo ndimi ka oyaka ya bongo? Non, moi, je trouve que l'information ya propos bafrère na biso ya combattant, totala mpe na culture ya mboka. Toutes les pays africains ya baproblème, biso otamboli mwa mingi pays moko te Afrique. Aujourd'hui, c'est bien, on est congolais, tona mposa évolution esalema, mais so évolution esalema, toréclame yango trop na musique et na côté moko boye vraiment on dirait tokabola part yango bien te. Tu vois. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au +243 99 24 46 090, +243 82 25 27 31 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5/A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Bana Kinshasa, bana RDC, lelo toyei kopesa date officielle ya début ya DV Loterie. Boyebi très bien, biso toza agence et les seuls cyber café oyo topesaka bainformation ya vrai. Donc lelo toyei kopesa date officielle ya DV Loterie. Yebaki DV Loterie obanda le 6 octobre, ekosila le 9 novembre. Contrairement bato mosusu balekaki na télévision, balobaki n'importe quoi, ekobanda le 2, le 1er, le 3 octobre, c'est faux et archi faux. Bocomprendre que la seule personne oyo aza mieux placé ya kopesa bainformation, oyo aza mieux placé ya kojouisa bato na DV Loterie, c'est monsieur Eric que je suis, et puis baagence Eric Travel na bacyber café Eric. Yango lelo topesi date officielle oyo bafongoli masolo ya DV Loterie. Donc DV Loterie ezobanda le 6 octobre ekokesila le 9 novembre. Tobengi bino surtout bato basali no bapasseport te. Tolobaki déjà tozocontinue kosalisa bapasseport. Baoyo oyebi ke bosala ye passeport epa na biso, jusque là no bozwi bapasseport na bino te. Nalobaki yango très bien, bokoleka kobeta DV loterie, oyeka na 5 $ tokozwa passeport no, tobeteli yo DV loterie le temps osilisaka mpo ozwa passeport. Et puis moto oyo na osali passeport te, donc eza possible, yaka mbangu kosala passeport, bien ke tokati passeport ya niongo momentanément, tokocontinue yango na nsima ya DV loterie, mais tozosala bapasseport en urgence. Tobengi bino nyonso, boya mbangu. Bato mpe déjà boza bapasseport, boya déjà kos'enregistrer, boya déjà kobeta DV loterie. Eza l'unique chance oyo baaméricain bapesaka bato mpo bas'immigrer. Alors tobaki biso tobetisaka DV loterie na 5 $. Moto akosa bino te, tozalaka na 10 $ te. Banda tobanda, tobetaka na 5 $. La prise en charge yango nde eza créativité tosala ti lelo, ekontinuaka. Oganye, oza na bapossibilité te, tokosunga yo. Tozala famille, ozala célibataire, tozosala prise en charge wana. Tobengi bino, eza possible même ata papa oza na passeport, okoki mpe kobeta na famille. Et puis eza possible aussi soki mama mpe oza kaka na yo moko na passeport, okoki mpe kobeta yo moko, déclarer famille na yo. Donc eza possible. Na baquestion bato bazopose biso, pour plus de détails, okoki okota na numéro na biso, okomeli biso mpo topesa yo badetail wana. Donc date officielle ya DV loterie eza le premier te, eza le 2 te, le 3 te, mais eza le 6 octobre, ekosila le 9 novembre. Nulle part ailleurs bomona yango na bacyber misusu te, eza kaka juste na baagence Eric Travel. Mpo année oyo euti koleka, bato babetaka DV loterie te, bavoisin bato bazwa te, mais biso bapreuve yango nalingaka mingi, bapreuve eloba. Donc tobengi bino, soki olingi yo mpe lobi ozwa visa lokola bandeko oyo, yo mpe lobi obénéficie na prise en charge lokola bandeko oyo babénéficie, yaka mbango kopesa biso confiance. Merci à tous nos abonnés, merci infiniment. Na bango nyonso balandaka biso, en tout cas, boza ebele bozolanda Kapache Télévision ya Madame Cynthia Kapache. Naza na artiste Yakuza, nazwi ye vraiment vite fait, azali na conférence de presse na ye, mais nazwi ye vraiment vite fait awa mpo nazwa ye que na poser quelques questions parce que nga nazalaki te, mais na récupéré kaka par rapport à l'actualité. Bonjour et bienvenue à Kina. Ah, merci beaucoup. Je suis vraiment fan. Hein? Ouais, merci. Félicitations ce que tu fais. Natala banda musika vraiment bino nde nazoluka. Merci en tout cas. Babiloko ya mino wana esala mpesi te? Non, en fait, eza pareil parce que nasouffraka na mino. Ezalaki mwa accident ya protection mpo mino nanga fe komba makasi. Ça prend du temps après. Ok, mais tu manges bien et tout? Bon, on a l'air bien, mais mikuwa nde nabukotaka te parce que même koswa boye, ça fait mal. Ok, ça yo mpe kaka bien poswaka te to batumboli. Oye na Kin depuis quand? Je suis déjà 2 semaines. 2 semaines parce que tozalaki na bacontrat ya osala, parce que à propos ya baartiste totravaille na bango, tolingaki na koseparaître na média te parce que on avait beaucoup de travail. Tosilisi bafeaturing na bagrand ya mboka oyo. Bagrand mboka oyo baza banani? Eda bomoni King Kuba, bino mo bocomprendre Omar nini oya à l'avenir. Boyelaka biso na agressivité, bino baartiste bobimaka trop na poto, boyaka bo, mais après omonaka otiki no promotion, biso tolie mbongo ya coupage, yo ozoya no lisusu. Non. Okoki terrain. Mpona information, eza deuxième fois naya. Toka liboso nayaki parce que ezalaki invitation Enigma Club, nabete na Enigma et tozalaki, nayaki na tellement na badate ebele na be non, nazonga parce que na toka toye mpena toyei kose siéger na Kinshasa et yango tosali conférence de presse, tosiége na Kinshasa, naye na baproducteur na nga mobimba avec mon groupe qui vient de l'Allemagne, tout toza na bongo na Kina awa et je suis vraiment disponible même na Kini mikolo nakomi na Kino. Ok, et pourquoi okomi sikoyo kinois ya sikoyo, ntango terrain eza nano na molunge ya bacombattant, ntango terrain eza nano na molunge ya musique eyebetama te, nalani na nana nyonso wana, pourquoi oyo ndimika oyaka ya bongo? Non, moi, je trouve que l'information ya propos bafrère na biso ya combattant, totala mpe na culture ya mboka. Toutes les pays africains ya baproblème, biso otamboli mwa mingi pays moko te Afrique. Aujourd'hui c'est bien, on est congolais, tona mposa évolution esalema, mais so évolution esalema, toréclame yango trop na musique et na côté moko boye vraiment ndie tokabola part yango bien te. Tu vois, wana eza part na nga et na baa na raison na bapropos na bango et moi nga na naboyi te bapropos na bango, mais batala mpe mwa mosala baninga, mwa mosala baninga lipa bato bana bafamille, bana babana, bana bandeko nde bango mpe basala na poto, parce que moi j'étais en Europe, France, Portugal, tout, nayebi souffrance yaka na poto nde mpe souffrance yaka na Congo. Toza biso na biso famille, toyebaka ndenge nini ya kos'attendre mpo toluka changement na mboka. Mais so changement yango ezotalaka baninga moko place moko na place mosusu mpe boye esala mpasi, malgré tout baa na raison na bango, mais na part ya musique nde esala biso mpasi. Ok, yo nde omonaki na mosusu makambo ya vie na biso mpe Rambo, malgré que Ferre annulé Wazekwa, quelques artistes musiciens, nando omoni baréalité eza entre Rambo mpe kombo ya JB Bimi. En tant qu'artiste musicien oyo aza très talentueux, otala mpe musique ya lobi, tu te dis quoi? Bon, en tant que mpe mwana mboka nano. En tant que mwana mboka, ata yo mpe nayebi ke soki non eswaki nde eswaki yo, nde mpe eswaki nga, nde mpe eswaki bato tout, parce que le grand Mopao monga abengaki mpenza ve wana, nayebi te ve wana na baage akomi nango. Mpo na nga, ifai batikela ve wana beta, parce que ve wana towana poso atalaki nanu. Lelo towana Papa Wemba te, tokoma olela bana mosusu baya lelo ndeti biso toviva mo libanda. Natikala omona concert ya Papa Wemba te, j'ai jamais vu concert ya Papa Wemba. Lelo nata na posa namona ata Koffi Olomide na bagrand scène, ocomprendre? Eza mpe mwa bien mpo na biso, et parce que baza baicône ya culture na biso. Soki toboma génération oyo ya biso ye lelo, tomona bavie wana mpo toprofite bana bomoi lelo ekóma mpe passe lokola tondokaka masolo nde ya Papa Wemba nde toyoka. C'est vraiment touchant. Mpo na nga, ifaya batika va beta, mpo enga change nango eloko te, enga change nango eloko te. Kongo yanaka Kongo nde mpe kaka baboyi va beta, changement eza nini? Yango toloba te nde baboyi va beta. Le problème, c'est quoi? Nde baboyi va beta, problème sikoyo awa na Congo eloni échange pas Koffi, eloni échange. Toluka moyen moko ya kosa attendre na bafrère na biso bazalaka kuna, baluka mpe moyen ya kocalcule mpe komba na bango na ndenge moko mpe ya bien, ocomprendre, mpo eaider mpe bato tu bakota na komba wana. E so komba yango ekende kaka boye, namoni ke ekabola, esala bien te. E c'est pas vraiment nga mpenza naza mpenza pas parmi en soutenir. Osali combien de featuring déjà? Na combien de personnes? Nayembi déjà presque na ba bagrand nyonso. Bagrand nyonso, parce que non, il y a beaucoup, il y a beaucoup. Ba petit kasi. On a fait avec Samarino. Tosali bango na Samarino, eyebima le 29. Eloko tolobela yango, eyebima le 29 na koso te. Sente ya Kapashi nanu tobimisi son te, mais niveau tozwa bavideo nazoma masolo nakola so telefone. Challenge oyo ekosaka yo, mamona mndake. Challenge oyo ekosaka, challenge oyo moto aobina mpenza, olakisaka moko ya challenge oyo ekosaka te. Eza mpenza portugais, eza Precho Osman Yakuza Samarino. Eza mwa connexion moko nasali Kinshasa Angola. Nasangisi yango mpo napesa mwa image moko boye. Pourquoi Kinshasa Angola? Parce que je viens de là-bas. Excusez-nous, hein, on est en direct, hein. Ba voiture à qui n'est pas mimi makelele, la plupart. Ok. Ouais, parce que je viens de là-bas, j'ai commencé là-bas. Et nalinga nazwa grand mot ya Angola avec nouvelle génération bazoya, c'est très montant. Je suis vraiment fan de Samarino, de Inos B, nazalaki na concert. Félicitations, mon frère. Je suis vraiment fan des gars et c'est pour cela on est là aujourd'hui, hein. Bamission mosusu bazalaka alance nanu tube na terrain et puis ayei après, ntango esala na erégné, après aye après. Mais biso tokosala mambo nde mo te. Kapache, nga atalaka baémission na yo, osala mpe na badifférent na baninga mosusu ya mona. Atala surtout oyo nalingaka trop na émission na osala na pasteur, tu vois, wana mpenza parmi baémission na nga mpenza préféré natalaka. E so otali forme otravaillaka na forme baninga mosusu atravayaka, bino tout boa bajournaliste, mais différence eza na mosala, moto na façon asalelaka. Même na musique, c'est comme ça. Biso toya mpe na ndenge na biso, toya mpe na ndenge na biso e tomemi mpe kibiso na kati ya ndule e bato badécouvrir Osman Yakuza le 29. Otoka mosika te, le 26, dans 3 jours, 3 jours à 12 heures, son officiel ka moko. Na Angola sikoyo obanda kosala baactivité nini? Osalaka na Angola? Je suis parmi des musiciens. Donc base eza de base nde eza na? Non, parce que base oyo eza kuna, yango nde soki oyebo problème nde yango. Okoki Lwanda te to nde? Ah. Je suis parmi des gars oyo bakotisa lingala na mboka wana. Je suis parmi des gars, nazosomamba solo na bayoutube eza. Je suis parmi les gars oyo basala, parce que koloba lingala na bangola na batv boye ezalaki mpasi. So olobi boobima boya mosu, mbila moko akozelo na porte mo boye, mbila akozelo na porte, balongoli yo. So biso sikoyo tondima mambo wana. Na salie ve nanga Yanika Formel, biso tondima makambo wana, babela olanga mboka mobimba etala e tozwili yango trophée na kati ya pays. E naza mna parmi bato basimposa to bando loba lingala bolo na Angola, yango yango babenga ngai Yakuza. Ok, eloko nini oyo yo apprécia na Bangolais par rapport à culture na biso? Baza vrai. Ba vrai, baa mpenza faux te, po Angolais so alingako te, ayebi biso vraiment vérité ke nalingaka na ngai yo te. So alingako te, so nalingako te, soki alingako, ayebi biso vraiment ke nalingaka yo. Ba vrai baloka po biso ya moto ozalaka mpe un peu semblant mo boye, olingaka no moto wana te, me mokenda mingi chez sikoyo. Biso sina toya bongo, so tolingako te, tolingako te. So tolingako vraiment, toloba ndenge non tolingaka yo. Pour être vrai, pour éviter badégâts mosusu na ville, lelo omona boye moto mo batiele poison boye, bate yebani wana, parce que t'es pas vrai. Olingaka bato wana, toyebi ke bato wana balingako te, mais ozalaka na bango. Parce que mais so yo olingaka bato wana te, ngai na soki na papa ngai na tolingana na biso te, totambolaka te, eza sécurité na nga. Les Angolais sont comme ça. Ntango olobi likambo ya balanga wana, pourquoi Bacongolais oyo bakendaka mingi ya Angola base limitaka na longolo na musique, nakoti ono na vie sociale normale? Bon, faut tala conjoncture ya mboka kuna nde ekendaka. Epanzanaka na pasi. Epanzana na pasi te, parce que difficile na langue ocomprendre, parce que façon parler ya mwana mboka Angola na façon parler ya moto aye azoyekola eyebanaka, eyebana mpe. Bafrère na biso mosusu balingaka mpe kose limiter trop. Alingi kose limiter, anika ye moko bastaff na biso bata mangala manga nde ezalaka na bapoto, voilà. Mais bafrère mosusu mpe basintégra na bango, yo moko toyeba te, fo bayebi soki emoni noko akinois imo mndo atika vantiko eyana baza na bango. Mais à part ça, Nzambe osunga, toza biso nyonso tobundabundabunda kaka. Mais eloko ya retenir ka biso déjà, Osman Yakuza aa na mabele, pusanaka biso mpe toza espace, c'est ça. Toza espace na combien de titres? Ah, eza ebele to obwakaka bamongo? Nayebi so date yaka moko, le 29. Biso toza so na mposa oloba mingi te, torespecte bato tout. Le 29 babongama, parce que bon, oyokanga nano. Ok, osola na bango nyonso batali oyo na Capage Télévision, parce que nazwi yo boye, topréparaki te, mais nayebi ke mbala nsima oya na plateau. Parce ete ya Capage ezala mwa boye, talaka elala te quoi. Famille, tokutana le 29 oyo. Je salue Eliki ya musique mpona mosala, mpona organisation conférence de presse eleki kitoko, et je salue label Eliki ya musique. Ouais, nayebisaki ko nayebi mpenza na équipe na nga, toana ba King Kuba Prod, toana batemplar poi ezaki sente, bato bayeba te ezaki mosala. Nayebisa biso tobangisa biso motu te, bato balingi babanga, bazela nde le 29, omona qualité son, qualité nzembo na qualité mosala, parce que un toyebi nde kosala mambo yango bien. Yango bato bamona mosusu pression eleki. Non, on connaît bien faire ça. Yango wana nde sikoyo déranger mwa bato. Po à 2 semaines, mwa pression eleki trop, parce qu'on connaît bien faire ça. Eza na kaka likambo ke frère, bobongama mpe biso tozwa space, c'est ça. Ok, esala bien, otamboli tamboli mpe mpe ba DJ na biso bayeba yo etu etikeli bango basede, bapablo, bamarula, banani, artiste na biso ye yo, ba DJ Frank, baabdul alala epongi fena ya lobi, naomona ete Abdul etu nayebi te so na Lubumbashi to aza awa, bango nyonso wana, bavirus, bango nyonso wana etu. Topesi bino artiste na biso yeyo. Basalutation na banani? Na bambote na nga mingi, bambote na nga mingi vraiment ekena pa King Kuba Prod, King Kuba Prod, Templa Poi, Mama Lili de Bundes, fo kuta na ye. Mama Lili, hein? Na namona bato bongo te, nda so kuta na ye bon. Seke Nzambe alingaka. Ouais. Mama Lili, je salue Arnaud, wana mpenza Arnaud mpenza na base. So omoni Arnaud, omoni mpenza Osman Yakuza. Omoni Ricardo, omoni Osman Yakuza. Wana mpenza base, ceinture ki nyonso kitoko. Apôtre Abed Maya Lwanda, Weston Chivundu. So esali mwa mbilinga. Te, ye bien ka apôtre mpona niveau balar, ye mpenza. Aza apôtre, mama Nzambe te. Apôtre wana ya niveau balar, ye so akabeli yo. Faut elo mo faut salema bato bongo, faut bazalaka, parce que musique etambola na bato bongo. Toza na baapôtre Abel Maya, toza na baweston Chivundu et toza na ba Adolphe Muteba Chilamunda, mon vieux, merci beaucoup, mes condoléances pour tokobungisa mère. Toza na Baselema Nzombi, bave Dadi, baoyo batikali na Ngola, baluka na alar mwa ndambo bana alar te. Sele yo mbongo awa. Wana mpenza bave mpenza, wana mpenza base, bave Selema Nzombi wana base mpenza. Okenda mpe na restaurant lie. Wana base, quand on parle d'Osman Yakuza. Avokutana epai ya Kuza, non ke no air mo. Wa base. Ok, Lwanda nyonso ça va. Napesi bino bambote. Artiste yeyo tozwa ye na plateau, totune quelques questions susu ya bien. En tout cas, tosoutenir ye mpo mosala ekende liboso. Bosabonner, bocommenter biso, bopublier, esala biso vraiment bien. Bye, à la prochaine, au revoir. Merci beaucoup, elala te. Avez-vous besoin d'une entreprise générale du bâtiment pour vos projets de construction ou de rénovation? L'entreprise Luku Beni Daniel Service Construite SARL du jeune entrepreneur Daniel Chidibi est là pour répondre convenablement à toutes vos attentes. Elle est spécialisée dans la construction des maisons individuelles, des bâtiments collectifs, industriels et publics. Luku Beni Daniel Service Construite SARL, c'est aussi plusieurs autres services, notamment l'étude et la réalisation des projets de construction, la maçonnerie, le bétonnage, la finition, le plafonnage, le carrelage, la charpente métallique et en bois, l'aménagement de l'intérieur et de l'extérieur, la décoration intérieure, la vente et achat des terrains, appartements et matériel de construction. Luku Beni Daniel Service Construite SARL met également à votre disposition un service de formation en DAO, dessin assisté par ordinateur et autres. Installé à Kinshasa, au sein de l'immeuble Beautour, local 33, commune de La Gombe. Écrivez-nous à l'adresse email danielchidibi.gmail.com ou appelez-nous au +243 85 12 52 330. Luku Beni Daniel Service Construct SARL, une nouvelle génération des professionnels du bâtiment à votre écoute. Papa, oredezo yango oyo, est ce que biloko yango esi eyaki kokotela? Eza wapi? Mbote na biso, mbote mama Kapash. Yo mpo ozawa awa na oredezo na conteneur oyo. Bayebisi nga série eza awa makasi, eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango, eza facile. Kobosana te, Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino bato bovandaka libanda mboka, polala na bacondition ya kitoko, luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa, bosani eloko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na bapetit colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki, soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe, biloko ebungaka pambapamba, awa livraison à domicile ezali, bakozwa bake kotikela yo ntina porte ya ndako. Oredezo, soki oyaka te, Kongo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na Poto, mpo na kotinda biloko, tala baadresse yango wana na banimero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue Dibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, Martyr de Kifangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brétigny sur Orge. Mama Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Mam, barrivage eye. Mama, zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Turo eza ya 2021, baage nyonso na mam eye, babasket, basandale de 0 ati. Bosala na lombangu, boya, boya, boya awa na Mam, nyonso ezali. Mama, bongisa bana mpo yango nde bokasi ya baparent. Mam eyeli bino nyonso. Chez Mam, pour une tenue tendance de saison qui donnera le temps à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse, avenue Kasavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Capage TV. Capage TV.